Shalom, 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 le peuple de Dieu. Shalom, que Dieu vous bénisse abondamment. Nous avons la pambola bino, vie et prospérité. Nous avons l'union sur la voix céleste télévision. Vie et prospérité. Nous avons beaucoup connu sur de partout dans le monde. Vie et prospérité. Nous avons beaucoup connu sur il y a République démocratique du Congo. Vie et prospérité. Nous avons beaucoup il y a enseignement. Numéro 194, na commune à Kassavubu, vie et prospérité. Na Babakou, il y a Paris, vie et prospérité. Et na Babakou, il y a 17 chemins, vie et prospérité. Na Babakou, il y a Bruxelles, il y a Belgique. Nous avons Pambola Binon, vie et prospérité. Na Babakou, il y a États-Unis, pasteur consolateur. Nous avons Pambola Yo, vie et prospérité. Na Babakou, il y a Suisse. Il y a Finlande, Nzambalo la Pambola Bino, Bana Nyonso, il y a notre Père, vie et prospérité à vous. Vie et prospérité également à notre Père. L'évangéliste Charles Bameko B52, l'homme de Mopanga, le professeur des enseignements de délivrance et de combat spirituel. Vie et prospérité à notre maman, Maman Mami Bameko, vie et prospérité à vous. Nzambalo la a Pambola Bino. Bienvenue. Nakati Yachen Nabino, la voix céleste télévision pour Nakolanda, votre frère, votre humble serviteur, le frère bienvenu Biyanomo Kwayawaka Pima, fils de B52, honorable, bonne année. Nzambalo la Pambola Biso, Ozokota, Ozaliko partager live, Naligina sa la prière d'ouverture, Nalina sa la prière d'ouverture, aux autres, toujours partager l'œuvre, s'il vous plaît, partager l'œuvre sur le frère bienvenu, Bianomo Kwawaka Pinga, fils de B52, Tozaline Sengo, Tozalaki Lelo, na 13h30, na enseignement 194 dans la commune de Kassavo, Bobipai Oyo, Nzamba, Talisi gloire, Atalisi puissance naye, na culte au Tolandaki Lelo, na Kinshasa, et Tolandaki deuxième culte à Paris. Et le programme n'a pas un peu bon, on a expliqué tout au long de cette émission. Nous avons la Pambola Bino, on a la prière d'ouverture pour appeler ça programme ou Singeli pour tous les abakouk à ce qui concerne l'église Nabiso, communauté Nabiso, la bonne sémence transmise et Charles Bameko ministre. Tobondeli Nzambe, Père éternel, Dieu de gloire, Dieu de grâce, mon Dieu, mon roi. Na pamboli kombo na yo po tozan Nzambe. Na recommandé moment où na maboko na yo Nzambe. Na sengi na yo ozala ebandeli pe suka ya programme oyo. Na pamboli mwana na yo nyonso oyo kolanda émission oyo Nzambe. Tika ete loboko na yo zala epa likolo na ye. Pe nyonso tokokabola na esika oyo eza na intérêt ya royaume. Et pambola peuple na yo. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Vous permettez de simbi téléphone nanga. Toujours partager l'œuvre, toujours partager l'œuvre, toujours partager l'œuvre. Nzambalo la a pambola biso. Que Dieu vous bénisse abondamment. Voilà. Bienvenue encore une fois. Nakati Yachen Nabino, la voix céleste télévision. Napesi un grand merci. À mon frère Papa Nabiso Alvin Beya pour na opportunité oyo atikeli ngai espace pour na pesa programme ya église Nabiso na pesa programme ya ndako Nabiso na pesa programme ya Charles Bameko ministry parce que Charles Bameko ministry ezana ba programme ebelu esengeli sala Charles Bameko Ministry, ils ont un programme Yafuk du Sud. Charles Bameko Ministry, ils ont un programme ya Kinshasa. Charles Bameko Ministry, ils ont un programme dans le mois de juillet. Charles Bameko Ministry, ils ont un programme il y a mois d'août. Alors, bon se connecter, bon partager, lève Oyo et Kozala Litomba Ming. Je suis en direct dans la voix céleste télévision. Nzambalola Apambola Bino. Alors, pourquoi Esengeli Tolobe la programme Oyo? Parce que c'est un programme sacré. Landanga na bokebi partager les 20 ans balo la Ropambola Bino. Ils ont un programme sacré Oyo et kolandisama na makambu Oyo ezali sacré. Pour na kopambola un peuple
sacrée ou ezali mise à part par le Dieu Tout-Puissant, le Saint. Alors, tout dans le programme, on a bouquet bignon. Ce programme, c'est pour sauver les âmes. C'est pour sauver les captifs. C'est pour sauver ceux qui ont des problèmes. C'est pour sauver ceux qui sont abattus. Ba oyo bazali na maladie. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe asalara eloko hasard te, pe ezana eloko moko te ezalara hasard na se ya moi oyo. Nyonso oyo esalamaka na se ya moi oyo ezalara programmé selon les calendriers ya Nzambe. Dieu n'a jamais été surpris parce que surprise eza ya Nzambe te, surprise eza ya biso bato. Nzambe akoki kozala surpris te na jour. Nzambe akoki kozala surpris te na circonstance. Nzambe akoki kozala jamais surpris na problème. Biso bato nde tozalaka surpris. Alors eloko moko te koki kosala ma hasard na se ya mokili oyo. Programme oyo naye kopesa bino Nzambe ayebaki yango ata mosusu avant na botama. Programme oyo naye kopesa bino Nzambe ayebaki yango peut-être mosusu avant l'homme de Dieu l'évangéliste Charles Bameko aya na mokili. Nzambe ayebaki ke kozala na catégorie to pe un peuple o bakozala sauvé, bakozwa lumière na année moko songolo à travers l'homme de Dieu l'évangéliste Charles Bameko. Alors, pourquoi tolingi tolobela programme Oyo? Parce qu'il s'agit d'un rendez-vous sacré. Lorsque je parle de rendez-vous, rendez-vous est banda depuis Bible. Rendez-vous est zarara ya batute. Mais rendez-vous est zarara pe ya mutuna nzambi. Rendez-vous est zarara pe ya créature na créateur. Le mot rendez-vous est zarara te pona biso batu. Il existe le rendez-vous ya batu na batu. Mais il existe aussi le rendez-vous, il y a créature na créateur na ye. Il existe aussi le rendez-vous, il y a mutuna nzambe na ye. Rendez-vous oyo échangera ba vie ya batu. Rendez-vous oyo ebongolara bomo ya batu. Rendez-vous oyo elongolara impossibilité et comme possibilité. Et ça rendez-vous, il y a Yona Ngai na Adonai, na mois de juillet oyo. Bien-aimé dans le Seigneur, avant tout le rendez-vous, il y a mois de juillet. Si quand on a bisabino que tozali na kati ya prière, il y a jeûne et prière. Meilleur fruit de chaque mois. Bien-aimé dans le Seigneur, Tobanda qui déjà marche na biso il y a 3 jours. Depuis nuit, il y a dimanche. Depuis nuit, il y a samedi ou ekotisi biso dimanche. Tobandaki déjà programme na biso, il y a marche, il y a jeûne et prière, il y a 3 jours. L'homme de Dieu n'a so kamba biso. Bandeko Kinshasa basali komi tuna. Meilleur fruit à chaque mois et bandi lelo dimanche. Et bon programme il y a lundi, mardi toko suka ndenge nini. Bon ça la connecter dans un peu sabino ndenge nini toko tambola. Mais na lingi na rappeler na babaku ko nyonso de partout dans le monde. Que tozo banana nous na meilleur fruit il y a chaque mois. Et bandi le dimanche. Te fungola kiango na 18h. Lobby lundi et cause à la 2e jour. Mardi et cause à la clôture. Pour tous les abakou qui y a Kinshasa. Pour tous les abakou qui y a Kinshasa. Ndeto bandi premier jour le dimanche. Lundi tokosa la jeûne et prière na biso na bandako. Toyebi déjà lundi ezara programme ya école de délivrance. Mais babakuku nyoso ya Kinshasa, abakuku ya Funa, abakuku ya Moamba, abakuku ya Lukunga, abakuku ya Tchangu. Okozala connecté na Bostra télévision. Okozala connecté na Bostra télévision sur YouTube. Okozala connecté na Bostra TV, na page Facebook. Okozala connecté na Radio Bostra.
Tokolanda deuxième jour, il y a jeûne prière na bandaku. Et tombé jour, il y a école de délivrance. Tokolanda na bandaku. Mais mardi, on a dit programme pour tous les abakou qui est Kinshasa. Mardi, Bissonio Soto s'est retrouvé dans mon 16 heures. Na enseignement numéro 194 dans la commune de Kassafoubou, dans le quartier Lodja. Toya mardi pour te clôturer. Où est Ali? Jeûne et prière na biso il y a 3 jours. Où est Bandaki? Le dimanche, lobby lundi, mardi, Bissonio so babakou qui a Kinshasa. Toya ebele to clôturer yango. Mardi na Boss à Kinshasa, na enseignement numéro 194 dans la commune de Kassafoubou, dans le quartier Lodja. Nous serons connectés pour la Kolanda, le professeur des enseignements de délivrance et de combat spirituel, l'évangéliste Charles Bameko B52. Donc, clôturer naïe mardi. Alors, Bandeko Belgique, vous allez connecter. Bandeko à Paris, vous allez sur place. Dans l'église centrale. Mais biso bandeko Kinshasa tokoya pe na enseignement numéro 194 na commune ya Kassafoubou na quartier Lodja na ngonga ya 16 heures. Tokoya na état de gêne. Tokoya na état ya purification. Tokobana prière na biso déjà na 0 heure. Tokobana ko se purifier déjà na bandako. Tokoya na titide ya prière. Et puis na 16 heures to démarrer. Et tu vas connecter dans l'homme de Dieu. Aux gens à Paris, aux gens à Belgique, aux gens aux États-Unis, aux gens au Canada. Pendant ça, on a bandeko bazali en Afrique. Il y a que mardi, tu vas clôturer prière na biso ya jeûne avec l'évangéliste Charles Bameko B52, le professeur des enseignements de délivrance et de combat spirituel. Mardi à 16 heures, tu vas clôturer. Balingi n'a pas sa programme. Nous allons continuer dans le programme. Je parlais de rendez-vous. Rendez-vous sacré. Babakou Konyon Soyafou du site Maboko Likolo. Que Dieu vous bénisse. Vie et prospérité à vous. Babakou Konyon Soyafou du site. Vie et prospérité à vous. Vie et prospérité. Na docteur Gikoua. Vie et prospérité na maman Fifi Moulongani Nae. Vie et prospérité na papa Marcel. Vie et prospérité na Babakou Konyonso Yafou du Sud, Johannesburg en fait. Cette fois-ci, et comme il tourne à Johannesburg. Cette fois-ci, Nzambe a l'obé l'ingatel sa gloire et puissance naye na Djobourg. Nzambe a yé pour nabino. Tout le bélanon nous sur ce sujet oyo, il y a rendez-vous. Na utai kolobane bandeli, Nzambe, rendez-vous zalaka ya batute. Batuna batu. Mais rendez-vous ya mutuna Nzambe pe zalaka. Rendez-vous ya créature na créateur ezalaka. Le kola mois de juillet oyo, Nzambe a bongisi rendez-vous entre ye na ba créature na ye Naba Abakou Konyonso ya Johannesburg, ya Djobourg. Ce qui te zongi dans la Bible, la majorité ya Batouo Babika miracle ya Nzambe. Ce sont des personnes qui répondent présent à rendez-vous ya Nzambe. La nanga na bokebi. La majorité ya Bato répondent Babika Bikam na Nzambe. Babika Majisa na Nzambe. Babika Bishima na Nzambe. Ce sont des personnes qui répondent présent à rendez-vous ya Nzambe. Mutu nyoso a répondaka présent à rendez-vous ya Nzambe. Asa mutu ya zonga lolenga ya kite. Bien-aimé dans le Seigneur, na se ya mukiliawa. Eza na batu oyo. Bakenda rendez-vous ya batu. Ba répondant na ba rendez-vous ya batu po na musala. Mais bazonga ba résultat ba dossier na bango. Na se ya mokiloyo, il y a des gens qui répondent présent à rendez-vous ya batu po na mbongo, mais akei pe akuti mutu wana te. Tant soupe mutu wana batami akimiye. Mais moi je te parle des rendez-vous et ratarate. Je te parle des rendez-vous tant ozo y a négativement abattu, ozo zonga positivement relevé. C'est le rendez-vous de Adonai. C'est le rendez-vous de notre créature, de notre créateur.
Bien-aimé dans le Seigneur, rendez-vous ya Nzambe et ratakate. Mutu moko te aya na rendez-vous ya Nzambe na malade azonga na malade. Mutu moko te aya na rendez-vous ya Nzambe na problème azonga na problème. Mutu moko te aya na rendez-vous ya Nzambe na minyololo azonga na minyololo. Jobour yokanga. Johannesburg yokanga. Afrique du Sud tout entière yokanga. Rendez-vous oyo Nzambe rotika yo na maladie na yo te. Rendez-vous oyo Nzambe rotika yo na problème na yo te. Rendez-vous oyo Nzambe rotika yo na minyololo na yo te. Rendez-vous oyo Nzambe rotika yo na ba blocage na yo te. Dieu a suscité son homme. Dieu a suscité son serviteur pour ta délivrance. Chaque serviteur de Dieu oyo ayamba mission ya Nzambe asale la raverser oyo. L'esprit du Seigneur est sur moi. Il m'a oint. Bien-aimé dans le Seigneur, l'homme de Dieu, l'évangéliste Charles Bameko, il a été oint pour une mission. Jésus-Christ a fait un rouleau. Abandi Kotam. Alors, l'esprit du Seigneur est sur moi. Il m'a oint pour annoncer la bonne nouvelle. Et 2025, dans la catastrophe du site de Johannesburg, l'Esprit du Seigneur a oindre son homme, son serviteur, l'évangile Charles Bameko, pour annoncer une bonne nouvelle. Pour annoncer une bonne nouvelle, je ne sais pas, pour na yo bonne nouvelle les anini, na programme oyo ya jié, pour na yo bonne nouvelle les anini, pour na yo bonne nouvelle les amusala, pour na yo bonne nouvelle les stabilité. Pour na yo bonne nouvelle les alliés délivrance. Pour na yo bonne nouvelle les alliés bénédiction. Pour na yo bonne nouvelle les alliés lumière. Il a choisi son homme à oindre pour accomplir une mission. Voilà bien aimé dans la zone de le rendez-vous. Je parlais de rendez-vous. Bien aimé dans le Seigneur. Ainsi longtemps non nous vivons rendez-vous ya Nzambe na vie na yo te. Situation na yo et qu'on demeurer toujours situation. Ainsi longtemps non nous vivons rendez-vous ya Nzambe na vie na yo te. Problème na yo qu'on demeurer problème. Vous savez pourquoi? Tozongi na Bible. Bible sote c'est biso lisolo ya l'homme de 38 ans. L'homme de 38 ans. Il faut que tu comprennes la version, madame. Babete libiso, lisolo ya l'homme de 38 ans. Bible soutika wana balobeli, l'homme de 38 ans. Moi, je me pose la question. Lorsque la Bible parle de l'homme de 38 ans, à Botamaka quelque part, na situation na ye, à vivre bané belé baye ko tikaye na piscine à Bethesda 38e année na ye betela ki kuna to abotamaka na situation wana ko banana une année qui non a 38 ans. Bien aimé, il y a des gens où ils ont traversé période longue, il y a problème na bango. Nana joué exemple, il y a l'homme de 38 ans. Asali 38 ans na maladie na ye. Asali 38 ans na maladie na ye. Moi, je me pose la question. Pona nini abikaki tango akokisaki 10 ans te. Pona nini abikaki te tango akokisaki 20 ans. Pona nini abikaki te tango akokisaki 30 ans. Pona nini abikaki te tango akokisaki 35 ans. Pourquoi visitation na ye senaki kaka 38e année pour vivre visitation na vie na ye? Parce qu'il s'agit de rendez-vous. Bien aimé, yo okuta na nani. Tango yo le larake na bandako na bandako sambela. Problème na ngati la rap problème. Rendez-vous nini oyo zwa. Malade on est qui n'a raté okuta na médecin nini. Moi aujourd'hui, ce soir, je te parle de médecin par excellence, docteur Jésus.
Tant olobaka bakanganga baliyanga naza na prison naza na boloko eumeli okutana na nani ozwa rendez-vous na nani muto bazobeta lisolo na ye l'homme de 38 ans maladie problème na ye et persisté kino 38 ans mané. Mais pourquoi bané onyo sueleki azora visitation te parce qu'il s'agissait d'un rendez-vous sacré. Nazolo bana babaku konyo soit fou décide o yeza rendez-vous sacré. Naza ko ignorer baton ya maladie na yo. Naza ko ignorer baton ya ba problème na yo. Naza ko ignorer baton ya mignololo na yo, ya ba combat na yo, ya ba ennemi na yo. Ce qui soit 20 ans, ça me regarde pas. Ce qui soit 30 à 40 ans, ça me regarde pas. Et le quoi ça ko étiquer na ezali moment oyo ya mois de juillet. Dieu s'élève pour te visiter. Oh bien-aimé, visitation à Nzambe yara jour moko, mais ebosa ni sara mutu ba 37 ans na ye ya maladie. Au moins l'homme de 38 ans, à côté de Jésus mokolo moko, mais à bosa na passe na ye à 38 ans. Je déclare aussi ce soir, dans le programme où il y a juillet, Abakou qui a Pretoria, Abakou qui a Djobour, visitation ya Nzambe zoya makasi na vie na yo. Okobosa na maladie na yo ya 10 ans. Okobosa na ba problème na yo ya 15 ans. Okobosa na bitumba na yo ya 20 ans. Chaque chose a son temps. Ozo ba rendez-vous ya ba médecin maladie na yo échangeate. Ozo ba rendez-vous ya ba tomokili mais problème na yo échangeate. Ozo ba rendez-vous ya bikela mo mokili problème na yo échangeate. Mais ce soir je te présente un rendez-vous sacré, un rendez-vous puissant. Oye kozala na mois de juillet na Johannesburg, Nzambe aye po abosa nisayo 38 ans ya maladie. Nzambe aye po abosa nisayo 38 ans ya ba problème. Nzambe aye po abosa nisayo 38 ans ya ba combat. Nzambe aye po abosa nisayo 38 ans ya bilakeli mabe. Nzambe aye po abosa nisayo 38 ans ya ténèbres. Tu seras et certainement visité. Johannesburg, lève-toi. Il s'agit d'un rendez-vous sacré. Il s'agit d'un rendez-vous sacré. Il s'agit d'un rendez-vous sacré. Nekonanga Panza Sango. Mois de juillet et Pelimoto. Aujourd'hui, tout ça qui est une église. On était émerveillés par les enseignements du professeur Charles Bameko. Lorsqu'azo Lobake, mon père, l'homme de Dieu B52, Azo Lobela, moi. Azo Lobela, moi, il y a juin. Alors, avant bisoto kota moi, il y a juin. Mon a déjà kota capé à préparer la biso bamakamu négative. Donc, spirituellement parlant, nzoto, et ça n'a mais spirituellement parlant, esprit de Dieu kota qui juin. Et j'y ai peine ça wana, et ça n'a même marche. Nous autres, ça n'a juin. Mais esprit de Jésus n'a qu'à t'agir. Ni nyango ba esprit à ma bébé ça qu'on préparer dans moi agir. Bien-aimé dans le Seigneur, rendez-vous sacré. Charles Bameko ministre na Katafok du Sud. Charles Bameko ministre na Johannesburg. Tala. Maladi wana batunde balembana nango parce que yo ozwande ba rendez-vous ya ba médecin ya mokili soki ata ozwa 1 million de rendez-vous ya ba médecin ya mokili lelo nazo présenter yo rendez-vous moko kozwa na mois de juillet oyo ya Jésus-Christ siko total ndenge rendez-vous ya Jésus-Christ et komela 1 million ba rendez-vous ya ba médecin ya mokili bazwa bango nde baloba ke maladi wana est incurable. Mais rendez-vous sacré où il est de l'autre côté. Maman, qu'on perd d'espoir, t'es. Mon frère, qu'on perd d'espoir, t'es. Ma soeur, qu'on perd d'espoir, t'es. Nekonanga, qu'on perd d'espoir, t'es. Nan nos rendez-vous nan zambete. Juillet, oh, yesa ya yo. Nana ninga baby c'est la yo bana. Nana ninga kimi c'est la yo mobile. Nana ninga baby c'est la yo musala.
Nana nga comme nzoto na yo santé na yo terrain ya défilé ya ba malade. Rendez-vous sacré dans le mois de juillet. Mais bisio nzambe aye pour visiter yo. Et ça rendez-vous sacré. Lorsque Jésus a koutanaki, na moutona il y a 38 ans, la Bible me dit, moutona joaki lobiko. Oh, je me rappelle de cette femme. Oh, ya koula qui makila pendant 12 ans. Pendant 12 ans. Pendant 12 ans. Bien-aimé dans le Seigneur. Akutanaki na bato belé. Mais makila na ye katakite. Makila ni koloba coulement de problèmes. Problème en répétitive. Ba combat en répétitive. Ba lien en répétitive. Ozo souhaito bima un problème, mais problème en ezolata yo. C'est ça le coulement de sang. Moi, c'est la bande rola na makila zo la mukana makila, azo tamwana makila zo vivre na makila. Et à l'époque, selon la loi, moi je suis azaki na makila babando tia musika ya mboka, musika ya batu. Donc, Yopé, c'est la même situation. À cause de tes problèmes, à cause de ton problème, ma sœur, mon frère, papa, maman, tu es déconsidéré de tous. À cause de ton problème, moi, tu vas payer son respect, ça, le sous-souté. Ndenge makile zaki répétitif et comme qui mode de vie à moi chiwana de l'opé ba problème ba combat situation et comme en répétitif na vie na yo. Ah, mais mon kolo moi chiwana simbaki et lamba ya Jésus. Makile kataki. Johannesburg téléma. Dans le mois de juillet to simba Yesu. Total so ba problème ne continue. Dans le mois de juillet to simba Yesu. Total ceux qui malade ne ko continuer. Na moya jio to simba Yesu. Tala Jésus a balou qui a tout dit ba disciple. Qui m'a touché? Voilà. Qui m'a touché? Expression ya ko simba Jésus. Toucher Jésus veut dire la foi et multidimension. Nous allons toucher Jésus par notre foi. Toucher Jésus, c'est la prière. Par la foi. Et c'est tant au Johannesburg, ceux qui vont répondre à 10 000, 20 000. Mais c'est la prière, il y a maman moko. On zamba parmi les 10 000 personnes dans le lobby, parmi ces 10 000 personnes, il y a une maman moko prière na ye simbinga azawat. Parmi ces 15 000 personnes, elles sont sur place dans Johannesburg, elles sont en ligne, dans Facebook, dans radio, dans YouTube. Et prière ya mutu moko, et si mbaton ya nzambe, nzamba balole longi na ye, aloba qui m'a touché. Pourquoi la dimension ya ko sala nzambe a tout na motuna wana. Et c'est nous en a détermination pe na foi. Voilà l'attitude dans un moment de prière, il y a moins de juillet. Détermination et la foi. Et ça la yom sur place dans Johannesburg. Et ça yom landa na Boston. Et ça yom landa na Facebook to na radio. Attitude dans un bon c'est la foi. C'est la détermination. Toya ko lukaya avec foi et la détermination. Parce que trop, c'est trop. Trop, c'est trop. Malade, on est oumeli. Trop, c'est trop. Et c'est les katana. Ba problème, on est oumeli. Trop, c'est trop. Et c'est les katana. Bitumba, on est oumeli. Trop, c'est trop. Et c'est les katana. Osa entouré na bato mabe. Trop, c'est trop. Et c'est les nzambe à s'en charger na bango. Bien-aimé dans le Seigneur, le rendez-vous sacré. Rendez-vous ya mutuna nzambe zara toujours sacré. Rendez-vous ya mutuna nzambe et kokantena rendez-vous ya mutuna président de la République. Rendez-vous ya mutuna nzambe et kokantena rendez-vous ya ba autorité ya mokilo. Rendez-vous ya président de la République na mutuna zara sacré. Rendez-vous ya mutuna ba autorité ya mokilo zara sacré.
rendez-vous ya Nzambe ezalaka sacré. Au rendez-vous ya mois de juillet eza sacré. Bien-aimé dans le Seigneur, tout répondre présent dans Johannesburg. Tout répondre présent dans Johannesburg. Dans ce petit exemple, pour donner des... Pour donner programme d'Enge Sengeli. Et ça qui est en général, moi, on a quatre Bible comme on est général Naman. Il y a des témoignages. Hein? Bon, on a quelques témoignages à Bolanda pour fortifier Bino. Général Naman, azaki na maladie ou babeni maladie à Maba. Landanga na bokebi, landanga très bien. Azaki na maladie ou azaki maladie à Maba. Esclave na ye abetele lisolo ayobi ke na mboka na ngai il y a un prophète. Soki okutani na ye, tu seras guéri de ta lèvre. Atiaki mo lolendo mena suka ami kitisaki. Landanga na bokebi. Tango ake kokutana na Élysée, Élysée yebisi ye kende komibwaka na mai ya Jourdain. Mibwaka 7 fois. Na mai ya Jourdain. Mibwaka 7 fois. Général Naman abandi kotia lolendo. Bien-aimé dans le Seigneur. Atie doute. Atie lolendo. Vous savez, pour ta guérison, soko lingi ou activer Nzambe rapidement na opération na vie na yo. Longola ba doute. Doute ezali obstacle ya liboso ya vie ya mutu po bika bikamwa na vie na ye. Atiaki mo ba doute. Pourquoi? Parce que mayo batinda ki ye Jourdain, apparemment Jourdain côté la Jourdain physiquement boye, ezaki maya malamu, ezaki mayi moko salité. Général Naman a comparé ba maya tiki na mboka na ye, ba maya tiki na palais na maya Jourdain. Bien-aimé dans le Seigneur, soki lobi kona yo eza na Johannesburg, obi kompeka na Johannesburg. Soki lobi kona yo eza na Paris, obi konka na Paris. Soki lobi kona yo eza na Kinshasa, obi konka na Kinshasa. Soki lobi kona yo ekoya de loin internet, obi konka de loin internet. Parce que le lieu de visitation existe. Voilà pourquoi dans le livre ya Genèse, Nzamba mesanaka kokutana na Adam na Ève chaque soir dans lieu de rencontre. Mais jour Adam na Ève baliaki mbuma balongwaki na lieu de rencontre ya bango na Nzambe. Boyokaki o Bible lobaki Nzamba ye na ero akutana na bango na place wa mesa kokutana na bango abandi kobelela bango. Adam, où es-tu? C'est-à-dire que nde tozalaka boye lieu de visitation na biso ezalaka. Lieu de rencontre ezalaka. Soki lelo moni l'homme de Dieu, l'évangile c'est ça le bamiko lobi ke nake séminaire na Kinshasa. Parce que il y a des gens on Nzambe apona à destiner bango ba vivre à visitation na Kinshasa. Soki lelo l'homme de Dieu lobi nake à fouque du site parce que il y a encore des gens oyo Nzambe a destiné bango ba bika lobi kona bango kuna parce que lieu de visitation existe. Général Naman alina qui a boudé. Azaki convaincu. Ake komi boaka na maya Jourdain. Ba yebisa ki ami boaka 7 fois. Ami boaki première fois. J'espère lorsque Général Naman abana komi boaka abana kota la peau na ye. Parce que malade à lèvres abana ezaki na peau ye et bebisa ki peau. Tant ami boaki première fois abimisi nzoto atali peau na ye. Amoni ke lèvres longote. Tant que mi deuxième fois, abimisi nzoto, atali loboko na ya monika lèvres longote, mais babaki mayo robiki sanga. Tant que mi troisième fois, ami boki quatrième fois, ami boki cinquième fois, ami boki sixième fois, amonika rien ne marche, ba te belé pe ba lembara na sixième fois. Ba te belé pe ba lembara na cinquième fois. Le problème est que au salaba nombre de fois oh yo mi bora na mai. Le problème est que au salaba nombre de fois oh na kotanga lanzabe ba nombre de fois oh yo pria.
Problème est ça tout nzambe ba nombre de fois oyo gênant. Problème est ça tout nzambe ba nombre de fois yo qui na l'église. Problème est ali ko se soumettre na liloba na nzambe, ko se soumettre na obéissance na nzambe. 5 fois 7 fois té. 4 fois 7 fois té. 3 fois 7 fois té. 6 fois 7 fois té. Baloba na yami boaka 7 fois. Soki nama abimaki na mai na 6e fois anaki abikisa mate. Mais Naman a commis ça qui a motivé na suka amibwaki 7 fois. Et tant on a 7e fois bimisi mutu lèbre nyon se salinini et longwaki. C'est ce que l'Éternel nous demande ce soir. Dans le programme où il y a Afrique du Sud, il y a mois de juillet. Nous avons senga biso to lukaye lisusu. Programme où il y a mois de juillet, ils allaient 7e fois ya maya Jourdain ya Namad pour na bato belé. Tom sous 7e fois na yo, ils ont mois de juillet oyo. Tom sous 7e fois na yo, ils ont mois de juillet oyo. Tom sous 7e fois na yo, ils ont mois de juillet oyo. GP ils ont 7e mois, voilà. Ils ont 7e fois, ya bato belé. Pour na lobi ko na yo, 7e fois na yo yango. Dernière fois na yo yango, ya visitation. Pour na bitumba na yo, dernière fois na yo yango, ya visitation. Maman, papa, mon frère, ma soeur, Dieu a besoin de toi. Toi, tu réponds au présent. Banderonyo soit Durban, banderonyo soit ya Pretoria, banderonyo soit ya Johannesburg. To ya ebele na programme ou ya mois de juillet. Na mikoleza ko ya, to ya repèse avec précision. Que Dieu vous bénisse abondamment. Donc, juillet oyo, après juste programme Otozali Nango, le meilleur fou de moi, nous avons c'est-à-dire tous les abakouk de chaque mois, nous avons c'est-à-dire tous les abakouk ce mardi. Non, enseignement numéro 194. Enseignement numéro 194 dans la commune de Kassavou, dans le quartier Lodja. Toya Ebele, dans l'église La Bonne Sémence Transmise, Bostra ya Kinshasa. Awa na Kinshasa. Avenue enseignement numéro 194. Mardi à 16h. Toya Ebele. To clôturer prière, jeûne et prière na biso. Et puis bande Afrique du Sud, juillet, bonzambe ye panabino. Bon moye panabino. Visitation ye panabino. Toya Ebele. Nzamba lola. Akopambola biso. Na mois de août, Torozala, na Kinshasa avec l'homme de Dieu, mais Torozonga pour vous confirmer les programmes. Que Dieu vous bénisse abondamment. Na ligne sike zomi biso, je vais prier pour vous. Pour la moutonio soit landingai, ozobela, tu as un problème. Nazo prier pour na yo. Na kombo ya Yesu Christo. Le Dieu de mon père, Charles Bameko B52. Na telemi na se ya alliance pe ya mandat na ye. Nazali ko prier pour na yo. Nazali ko déclarer guérison. Nazali ko déclarer délivrance. Nazali ko déclarer liberté. Nazali ko déclarer visitation. Nazali ko déclarer lumière na vie na yo. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Butu na yo ezala béni. Pongi na yo ezala béni. Bomoi na yo ezala béni. Na kombo na Yesu Christo. Que Dieu vous bénisse abondamment. Zamba Pambola Bino, c'était votre humble serviteur, le frère. Bienvenue, Biano Mukwaya, Wakapinga, fils de B52. Que Dieu vous bénisse abondamment. Biso Tozali Babakou qui a Kinshasa, ya République démocratique du Congo. To priera chaque mercredi et vendredi à 16h. Même programme, il y a Paris. Et puis mon colo, il y a dimanche. To priera Nangonga, il y a 13h. Alors, Tozali sur l'avenir enseignement, numéro 194. Dans la commune de Kassavou. Nzambalo la Pambola Bino, que Dieu vous bénisse abondamment, vie et prospérité à vous, tout mon anime Balasima. Bye bye. Lieu de visitation na biso Exalara. Lieu de rencontre Exalara. Ce qui est l'homme de Dieu, l'évangile Charles Bamiko Lobi qui n'a qu'un séminaire na Kinshasa. Parce qu'il y a des gens où Nzambe a pona à destiner bango va vivre visitation à Kinshasa.
Ce qui est l'homme de Dieu n'a qu'à foutre du site parce qu'il y a encore des gens oyo nzambe a destiné bango babika lobi kona bango kuna parce que lieu de visitation existe. Général Namada il n'a qu'à bouder. Azaki convaincu. Ake komi boaka nama ya Jourdain. Ba yebsa ki ami boaka 7 fois. Ami boaki première fois. J'espère lorsque Général Namada bana komi boaka abana kota la peau naï. Parce que malade à lèvres bana ezali ki na peau et bebisa ki peau. Tant on mi boaki première fois. Abimisi nzoto. Atali peau naï. Amoni ke lèvres longote. Tant on mi boaki deuxième fois. Abimisi nzoto. Atali loboko naï amoni ka lèvres longote. Mais babaki mayo robiki sanga. Tant on mi boaki troisième fois. Ami boaki quatrième fois. Ami boaki cinquième fois. Ami boaki sixième fois. Amoni ka rien ne marche. Bato belé pe balembara na sixième fois. Bato belé pe balembara na cinquième fois. Le problème est que on sait le nombre de fois où il y a mai. Le problème est que on sait le nombre de fois où on a contacté l'anzabé, le nombre de fois où il y a prié. Le problème est que on a l'anzabé, le nombre de fois où il y a gênant. Le problème est que on a l'anzabé, le nombre de fois où il y a l'église. Le problème est qu'on se soumettre à l'iloba nanzambe, qu'on se soumettre à l'obéissance nanzambe. 5 fois 7 fois. 4 fois 7 fois. 3 fois 7 fois. 6 fois 7 fois. Balobay na yami boaka 7 fois. Soki nama abimaki na mai. Na 6e fois. Anaki abiki samate. Mais naman a komisa ki amotune na suka. Ami boaki 7 fois. Et tant on a 7e fois. Bimisi mutu. Lèbre nyon se salinini. Et longwaki. C'est ce que l'Éternel nous demande ce soir. Dans le programme où il y a Afrique du Sud, il y a mois de juillet. Nous avons senga biso to lukaye lisusu. Programme où il y a mois de juillet, ils allaient 7e fois ya maya Jourdain ya namad pour na bato belé. Tom sous 7e fois na yo, ils ont mois de juillet oyo. Tom sous 7e fois na yo, ils ont mois de juillet oyo. Tom sous 7e fois na yo, ils ont mois de juillet oyo. J'ai payé 7e mois, voilà. Ils ont 7e fois, il y a bateau belé. Pour na lobby qu'on a yo, 7e fois na yo yango. Dernière fois na yo yango, il y a visitation. Pour na bitumba na yo, dernière fois na yo yango, il y a visitation. Maman, papa, mon frère, ma soeur, Dieu a besoin de toi. Toi, tu réponds au présent. Banderognon soit Durban, Banderognon soit ya Pretoria, Banderognon soit ya Johannesburg. Toya ebele na programme où il y a mois de juillet. Na mikoleza koya, toya repèse avec précision. Que Dieu vous bénisse abondamment. Donc juillet oyo, après juste programme où tozali nango, le meilleur fou de moi, nazo ben c'est-à-dire tous les abakouk de chaque mois, nazo ben c'est-à-dire tous les abakouk. Ce mardi, dans enseignement numéro 194. Enseignement numéro 194 dans la commune de Kassavou, dans le quartier Lodja. Toya Ebele, dans l'église La Bonne Sémence Transmise, Bostra ya Kinshasa. Awa na Kinshasa. Avenue enseignement numéro 194. Mardi à 16h. Toya Ebele. Tout clôturer prière, jeûne et prière na biso. Et puis, bande Afrique du Sud, juillet, bonzambe ye panabino, bon moye ye panabino, visitation ye panabino, toya ebele, nzamba lola, akopambola biso. Na mois d'août, Torozala, na Kinshasa avec l'homme de Dieu, mais Torozonga pour vous confirmer les programmes. Que Dieu vous bénisse abondamment. Na ligne sike zomi biso, je vais prier pour vous. Pour la moutonio soit landingai, ozobela, tu as un problème. Nazo prier pour nayo. Na kombo ya Yesu Christo. Le Dieu de mon père, Charles Bameko B52. Na telemi na se ya alliance pe ya mandat na ye. Nazali ko prier pour nayo. Nazali ko déclarer guérison. Nazali ko déclarer délivrance. Nazali ko déclarer liberté.
nazali ko déclarer visitation, nazali ko déclarer lumière na vie na yo. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, butu na yo ezala béni, pongi na yo ezala béni, bomoi na yo ezala béni, na kombo na Yesu Christo. Que Dieu vous bénisse abondamment. Zamba Pambola Bino, c'était votre humble serviteur, le frère. Bienvenue, Biano Mukwaya, Wakapinga, fils de B52. Que Dieu vous bénisse abondamment. Biso Tozali Babakou qui a Kinshasa, il y a République démocratique du Congo. To priera chaque mercredi et vendredi à 16h. Même programme, il y a Paris. Et puis mon colo, il y a dimanche. To priera Nangonga, il y a 13h. Alors, vous allez sur l'avenir enseignement, numéro 194, dans la commune de Kassavubu. Nzambalo la Pambola Bino, que Dieu vous bénisse abondamment, vie et prospérité à vous, tout le monde en Balasima. Bye bye. Yasika eye Mwana Congo bien si Max Yelibiso solution pour na bokasi ya papa ozo souffrir na hémorroïdes, constipation, éjaculation précoce, insuffisance ou impuissance sexuelle. Bien si Max, c'est la solution à tous vos problèmes. Un produit traitant mais non stimulant, renforcement de la puissance pour Mama Sepela. Un produit 100% naturel conçu à la base des plantes en provenance de l'Indonésie. Pour tout commande en ligne, appelez-nous au 085 28 65 146. Bien Siamax, la solution à tous nos problèmes. Alors, passez vos commandes.